Coucou mes chéris, coucou mes loves. Bambo Tebele bisika biso bisu bino. Vraiment Bambo Tebele. Bayenge bayenge bayenge. Bayenge bande konanga bayenge. Esala katokos. Bobo to bonde kona kati ya mabota na bino. Voilà, bozana se ya sous le baoba. Et pas ya maman mukolo te. Nga nazalaka maman mukolo te. Nazalaka maman leki na bino. Oboya nga nanko. Et puis nazali maman Coco. Mère de 7 enfants. Ok? Plus de jumeaux, de triplés. Nyonso na bota bam. Zaba pesa ngai expérience ya nyonso. Na mokini. Kuboti mwana moko. Oboti ba mapasa. Oboti ba triplé. Ngai. Le sako. Na ba chef coutumier na biso. Isika bazali. Boboto bondeko. Na ba ndeko na biso. Église catholique. Et puis, shalom na ba homme de Dieu. Ba chantre de l'éternel. Ba shalom na bino. Ba salam. Ba salam alaikum. Na ba ndeko na biso ba musulman. Oh, baza na kati ya Ramadan. Kalate. Moezo kita. Kuja. Bande konangai bozo remarqué. Bémission fali. Nazo ligana salango live te. Parce que balobi, avec des Congolais, parfois il faut venir avec la chicote. Chicoter bango. Parce que ba live, beaucoup de commentaires, beaucoup benga, beaucoup finga, beaucoup zaba boza ceux qui bananoise. Bananoise bazali, banikoise bazali. Likambo ya fali pupa. Et bimisi bananoise. Bato nana, bananoise. Na banikoise, bato niki. Lelo siffle beti. Heureusement naza na siffle te. Carte jaune. Topé saki nana. Carte rouge. Yaniki. Voilà. Je vais m'expliquer. Si n'explique kibino, les longs te aussi sabaka. Te ko zenga mambo. Alors bande kunanga, kotalanga bongote, ko juge nga ipete ne la telinanga, ko juge nga pe na maquillage nanga te, ko juge nga pe na âge nanga ite, parce que balobi munoko mukolo e bimisaka, solo, mais epesaka ba conseil kitoko. Donc, comme bozo qualifier nga naza mukolo, et puis naza mukolo kutu koleka, siko na komi Coco. Alors, il faut boyo kanga na boke binyos. Oh, nous sommes madame nokolanga. Eza maloba sagesse. Merci. Alors, bande konanga, mon kopoti, mon kopo café. Pourquoi pas moi vin blanc, vin rouge? Tomé là, pour na bo apaiser ba kanda na bino. Na yebi ke même ibana na nga moko ya ndako ya sous le baoba. Oyo balinga nga. Bazo sepela te.
balingi nazwa position na bango te. Mama ya solo atelemelaka likambo na ye soki ayebi aza na raison. Donc kotika bino bobunga te. Jamais nga na kolanda ambiance na no te. Non préféré kout bo désabonner. Non ko préféré bo salo bo sala. Mais nga na tikali soko mibale to misato balandi nga. Et ce n'est pas quantité. Nous c'est la qualité. Oyo ko développer banda kuna biso et ko développer mboka na biso. Voilà. Avec vos quantités là, moi je ne suis pas là-bas. Hein. Voilà. To melana biso mzubo tuna là dans nos zozo melanini ezaka supermat. To melaka air nyoso o motema esengi biso. Voilà. J'aime beaucoup ça, c'est bon hein. OK. Bande konangai to betana lisolo ko telema. Et on sala bien pour te vendre à mine à live. Bandeko nayaki premier jour na loblé makamba fali na pesi conseil na Niki na pesi conseil na Nana. Deuxième jour na ekoloba makamba fali ya fali na pesi Nana carte rouge à revoir na pesi pe Niki carte rouge à revoir. Troisième jour, tant on a eu, parce que ma carte rouge, on est acquis définitive. Allez, na vu qu'on soit carte rouge, il y a nana, tu as qu'on revoir dossier nae, tu peux ça qui est carte jaune. Niki atikala toujours na carte rouge. Ou on est acquis qu'on décision moko, tu vois qu'il y a un niveau ya communauté. Communauté sikoyo, il y a tokos. Après, tokei na ngona ye moko aigle fali pupa. A ye moko nde mukolo makambo. Fali pupa nde mutu alakisa biso Nana. Fali pupa mutu alakisa biso Niki. Eza bino ba fan te. Eza bino bo kote la Niki te. Eza bino bo kote la Nana te. Ye moko mutu ayaki. Neti nga lelo nga moko mutu na lakisa bino pe mobali na nga te. Me nga moko nde mutu alakisa mobali na nga botika la koyebe te. Mais nga moko nde mutu na lakisa famille nanga mobali nanga soki pe lelo na lobi esili famille nanga pe lobelo te ata ba pesi conseil ngai nde mutu na lakisa ki bango ngai nde mutu na boyi tokei sikoyo epa ya mukolo makambu alobi bo pesa ki bango nini Nana décision suka ezaki carte jaune Niki to pesa ki carte rouge olobi nini carte rouge laksi 2 matchs Niki a obété. Donc pendant 2 ans, il fallait que sorry. Et pas ya Nana, et pas ya Niki te. Habité tete. Carte rouge bo pesier, plus exclusion définitive. Donc ba exclure yé malongo lien équipe. Si ko bino bo lobani. Biso to lobani. To yaka ko yebisa bino ke matoi mangongi eza mabe. Mutu fo yo kaka conseil. Moi si faut la sage. Pona o bâtir ndaku na yo. Lelo ezate o mukanda ba falfi soki basani. Eza mukanda ya mabe, eza mukanda ya boyeboy ki ba terme bien za la soki falsifié. Voilà. Mais mo ngeli ngako bimomo na eboyi nango. Ngaza la habon. Na page penza ya fali ye moko propre. Aboy pe ko tchango e fali paza kande. Tala ka page ya fali. Etanga makaba 5 millions. Tango biso to lo blanso ba makamu na bisoko surtout ngai bo tala ngale msuka 1000. Bo kei kuna e côté ba hippopotame na éléphant. Bo tala ba 50 000. Ba gros bisous na Marie-Laure. Wana nde kuna biso. Mwana muyomba tongo. Na mboka na bango nde bimaka ba Yuda. Zembo tobinaka Yuda. Gros bisous à toi. Kuna pe boko yoka kuna ba kuna siko ezali ba nanoise. Bazala à côté wana. Boko tala pele msu ba 25 000, ba 50, ba 12 000 et ça un problème te. Pas na biso botala biso na msu ba 1000 kaka. Biso ba oyo. Mais toyaka sikoyo na makambu pe ya bien. Oyo kola musa conscience.
To ye koyebisa bino ke Niki azobeta mabe boboyi ba pesi siko carte rouge plus exclusion définitive baboyi na bango na mwana ngo bozolo ba ya fali pe aboyi alobi ngo boye na papier avocat na ye moko papier et puis bandi ko benga Niki 7 dames bandi ko nanga 7 dames quand on te dit comme ça et l'axi ba ça une chose fille yo ba chose fille yo tala ka ba français to ko ka ngo kale ba 25 ans passé donc e ya kana ngo ka me moko ekima ka ilinga suto lo ba mbangu te nde to lo ba danois voilà parce que mbarobloba nazoko kebisa mama ya bana nanga ça c'est en tout cas wana za mama ya bana nanga nazo kebisa ye na lingi buzo bate na lingi te azo alobi pe bien que azo porter atteinte na famille na ye donc Niki aza lokola famille famille ya falite donc fali pona azo considérer ka bana mais Niki longolier alors que ba ko longola été so ba longolier za pona buzoba ya biso ba fan na ya bino ba conseiller o bozala mitema mabe bomona ki audio bimaki moi so azalaka proche na ye mwana na ye azalaka toujours et pas ya bana ya fali mais bomona ki ninga ye ko détruire ye aye ko bimisa ba nyongwa ndako bakanga ye mutakala bana na ye boye abimisi ba vérité obiso to ye bakite parce que nini bolingi conseil te et puis ba mama mingi poto boboya mama bala boboya mibali bobenganaka mibali na bandako bataki sasa baloba ya solo bande onanga kishasa awa babenganaka mibali baboyaka mibali basi wana yangwana bayokela mobali mawate la maman congolaise azaka suna ayokela mobali mawate te yo yokela mobali mawate oboti bana mibali te kozongela bana na yo mama yo muto bengana mobali na yo muto zokende kolinga ke nana afinga fali yo bati mama fali soka zaki alinga osale motema pasi enge sale motema pasi pona ni kokomisa mwana na ngati na niveau oyo eloko nini yango esilaka te alinga yo kape motema pasi sikoyo bino bozaka lokwa boboti bana mibali te bokatsa bana bino mibali bozala sacré bango bakutana na basi bien te mwana no mobali akutana kana mwasi ka lokola yo mutu opesa ka conseil ya mabe esika ka mwasi na mobali bazoswana yo yaka okotela ka mwasi eza malamu te biso njoso tolobi bolobi biso to wangana te ngana sule banga mama leki na bino nako nazo wangana ki légitimité ya Niki te mende nazo koloba ke ki légitimité na ye et azali pe femme insensée azali pe femme oyo ayebi na ye ko ba conseil te ata so botali tine ngakoli et puis boya pe koloba abebisi jeunesse fali abebisi jeunesse na ye kasi yango na malambo koma siko conseiller bana na bino abasiti pour la jeunesse na bango ebeba te exemple à suivre te ofalise pe amwa na moi sur le bibota la ndenge mwana moi soyo abebisa jeunesse na e ba memi na poto il fallait tanga ba classe bien ye na 16 ans comme ko yiba ba magasin na bozo ba pe bien ba azwa ki na âge à 16 ans azwa na 16 ans abali na âge ni est-ce que na 16 ans mutakoba na ba âge na bino lokuta wana boya kaka ko bamba biso ba mikolo biso mikolo mais toza mikolo mais toza na banduta te toza banduta te toza na nzoto makasi toza ba éléphant te toza ba hippopotame te bino bana mike ba hippopotame bo bambi ba caché na banzoto bozola ta bilamba katana ba nzoto pete ba hippopotame bino mo hippopotame na kacha mai wana ba hippopotame ba éléphant nzoto nyoso éléphant zaka banduta ba nini ba éléphant mais besoin ko finga eza malamu te faut besoin ka part des choses mutu asali mabe congolais asali mabe ata yo mobali ya nyokolaka yo mobali ya monse opasi yo pesaka pe mobali mukanda kima wena eza problème na yo tango ekomi problème ba muninga asali mabe asali pe mabe tango Niki asalaki bien abali
Fali apesi mukanda baboti bana oyo bango bawelelaki na kati toyebi te tina ndenge Fali akima toyebi te me nga na koyi mpe koloba ke basi ebele mibali ebele bomonaka mikanda eza lokola opesi mutu nini babengi yango nini ofungoleli porte ya lola ou bien akokufa lisusu te boni bazokufa na mikolo mikanda bazokufa awa tokende okunda bango mikanda ezoke zero boni bamikanda na bino bopesa bato yango mpe bakufi na bango mikanda mpe ekei babotoli yo mpe mukanda na yo te ozaka na mukanda na yo kaka ere nyonso napesaki ye mukanda ye mutu apesaki ngai mukanda na mukanda moyebi ozala baheureuse eza te opesaki mutu mukanda esimbi te parce que ta mosusu comportement est-ce que ntango yo opesa ye mutu mukanda ozwaka ye mpe ya na valeur neti mobazwaka mobali na kati ya ndako aye olambeli ye oservir mobali na yo olongoli basani olobi chéri bisou ole bien alobi oui chéri nale bien ozwi olobi ah chéri okolata mwana mba moko relax tofanda na biso oui ok yo ozwile mwa kilote a relax na mwa sengle obwakeli ye ase changer osalango si yo ozalaki monoko ti soki ngai te yo linga ozwa bamikanda ngo yo ozwa bamikanda ebongo siko ngam na lembi na ngai ngam na osala na kati ya ndako oyo ti yo osalaka bapesi na mobali autorisation de travail te na bamboka mosusu ezala bongo obandi kogangela siko okende koninga kobala mobali azanga mokanda pwani omona mpe mwasi mosusu mobali mosusu mpe yo kutu soki ngai te yo banda kotelengana ozali na mokanda lelo olali centre oyo lelo olali centre oyo mibali nini yango bayeba nzotono te ngam napesi yo valeur mpo ani okende opesa valeur pesaki valeur siko mpano bandi olobaloba bandeko nanga okoza na raison mais modèle okomemela makambo na yo modèle obanda kolobaloba okoeshue epuis baboyi yo mobali wayebani ata kutu ayebani te yo kokozwa identité oza kopublie oza koloba buzoba oyo bazemi zemi mutu mpe alobaki na ye muye mpe niki bino mpe banikwasi mpe bino mpe mutu bobebisi makambo toujours boza wana kaka koya kotya bacommentaire kobenga surtout bitinga kobengaka wana ya balive kobengaka kofingaka bato eza mabe YouTube kutu mpo na nga akata na ye kutu balive yango nyonso tozonga kaka nde tobande koposte bavideo bofinga ata na bacommentaire okozwaka video na bino bobandi kofinga bofingi nana na makambo okutu nana azalaki na ete makambo oyo ifale bofinga tina na niki me likoloka ekimotema mabe soki mobali aponi na ye nana siko bino boyoka motema mabe mpo nani bandeko nga na tikala koyoka nanga motema mabe te mobali na ngai ye poto aponi na ye mwasa moswahili papa na biso aponi na ye mwasa muyombe nalobaka ngo aponi na ye siko kosani mutu aponi na ye mpo kondimaka mpe bashwa ya bato soki fali aponi na ye nana siko bino problème na bino eza bino mo mpe boza wana bamibali na bino mpe bapona mpe bato mosusu toya mpe na bachroniqueuse ebele mpe ndenge bazalaka na bakokumisa mibali na nga mobali na nga sapologie nga mobali na nga boye toza boye mais soki olandi source wana mobali na nga aza na mwasi na ye mpe asundola mpe mwasi wana pona na ye mpe ye nga mpe bapona na bango ngai batikila bango mpe mutu mosusu baponi mpe nga siko nga na osalani eske nga mnakangi mutu pona nga na makasi mo mpe bolingaka mpe yo moko mpe mwasi mosusu oza wana mpe osundola mpe mobali mosusu mpe na raison te obaye na yo olongwe na oke oponi na mpe mobali no mosusu me ya yo oloba te ya yo koya na media te yoka mosala kobenga bamosusu oyo baza na kutu libale mpe eza te batalaka ye mpe na misu te aza na ete etula kaka me akoya kaka bacommentaire botika bosala boye boye na boye ya nini yaya nzambe na ngai eza nini yo toswana biso kana osolaka noopesaka bakonseka oyo eye kaka eye nango botika biloko pamba wana fo botelaka réalité eloko nini eza na litomba na famille na fali mpe na bana na ye estce une mama peut venir koakize mobali papa bana na ye abebisa carrière na ye eloko wana ebeba lokumu wana ekita non tala oyebi basi mayele baza basi miso nde bomonaka bango wana bafeti
ndenge omona mwasi na bimaka ne na ndaku aza bien na mobali na ye mobali na pesa kata un kate et le côté baza talebeli mais lobi na tongo abimi na ye akesala na ye aluke loko na lati azane kuna te ye isipi na mbetu basatisfake na mbetu parce que yango pe bongisaka moral ya mutu ya moral ye isipi mobali na ba bébé je t'aime esili aza kuna te oh, aza na ye kuna te oh, bakabela yo oh, basala ye boye aza kuna te basi ya bongo mpe baza ata boyebise mobali na yo kuna boye aza na ye kuna te ale ngoma kabino bodi ko tomi mwesa nguti azaka zoba mobali na ye wana kaka musala kokende kovanda na banganda yo kati ya kovanda na banganda tina age ne ekoma na age moko na pantalon eboyi yo na biso moko toza boye kala te na ba age moko olata kilote osimba te olata robe osimba te okomika na yo mutu oza mwana mokie ozaka kaka mwana mokie yo okolaka te yo mpe un jour okokoma kaka koko lokola ngai oyo okotambola mpe kaka ntango mosuku tokokoma te meme na age na nga oyo nzambe akopermettre yo te epuis nga kuta ezaka priere na nga nalobaka nzambe bato nyonso bayaka kokoma mpa na ngai oyeka kokomi yo mama mokolo boye yo mama koko boye zwaka age na ye divisé par 2 akomi kaka na age oyo nzambe opesaki ye soki opesaki ye 40 ans 20 ans gogola ye kufa alingi kokola te azwa kofinga bamikolo boyi teke bomemaka masumu nzambe azobatela priere seigneur nzambe butu na moi seigneur batela ngai pesana na koma mokolo namona bana na ngai bakoko bana na ngai makambo nyonso koya nile sans effet wa maboko ekoma bino kaka nile sans effet au nom de Jésus Christ de Nazareth nzambe na lola makila na Yesu maladi oyo andimi yango te nakati balia maladi nyonso ali nyonso zouta nazongisango back to sender ngana kokufa te ngana kovivre ngana sikoyo osambela kwani why pona nini bosambelaka bongo boyebisa ngai bosambela bongo pwani bino bato bosambela bongo pourquoi faut pas prier vandalala ozosambela longue vie alors sko moni muto bapese longue vie obandi kobenga ye koko mama mobimba alongwa kuna quelle mentalité quelle éducation congolais bozalaka nango quelle communauté quel peuple vous donc oyo bozosala na oyo bozoloba ezomarche ensemble te bomati bokiti bogangi bofingi fali pa lobi a siffler carte rouge niki allez next exclusion olongwe na tokos allez boganga lisu bosala ba live multiplier bozwelo te ata bokoti 100 000 50 000 bolobi ezande motema ya fali boko changer yango te boko kitisa ye pe te boko matisa ye pe te nzambe akosala ka oyo ye asala alobaki akosala pona fali pweba nana zaki na carte jaune azongi pendant abandi kobeta match na butwa lelo père na mère bakobeta match mbetu moko mais nika obeta te azati ata boseki ata boye kokoma là de noze olobaka bilobela ozolobebele oui je parle beaucoup boyebi yango pe boyaka pokoka apwani si tu viens chez moi tu vas attendre beaucoup de choses. Moi j'ai pas le temps de vous laisser les trucs bobengaka appelez boya kolobaka ba bêtise c'est moi ngam na oloba. OK? Voilà. Donc tout ça la minga oloba lisute, c'était juste là, allez bino ba maman oyo bobengana ba mibali botuli boza suna mibali te boza makamba osala te bo continuer kozoba téléphone ya bino bo bengana na live et puis bo bino ba maman mususu en tout cas bo limbisa ngai ba maman mususu bazana ba accent ya ba Congo Brazzaville ba mususu bazana ba accent ya côté Angola ba mususu ba ivoirien ba mususu soki wapi bozo tika bango bino ba congolais ba congolaise ba banda ko finga star na bino
Mais bango na Angola balinga fali. Bazo consommer fali. Bazo consommer fali na Côte d'Ivoire. Bazo consommer mbongo na nyoso tout. Et sunga fali na bana fali na nyoso fali osa na communauté. Fali atie sa ba mai na ba kisenso. Ba musicien combien ba tie ça mo. JB atie sa mai wapi. Wera kuto mona moi ke na pe kotika ba biloko kolia. Kofi atie sa courant côté ni. Atie sa ta mai côté ni. A fongoli sa te école pas mais école. Kofi ka ba ko fongoli sa même école ya bien kitoko même ya musique même ya wapi. Mais biloko na ba sala te me fallait atie si mai na quartier mobimba. Ezali kamba munene. Et puis l'eau c'est la vie. Allez mutande mwana bo ndima ba maman mo boya baksa ya bien te na lingala bazo benga bazo koloba ya fali bozo ndima pe ba éléphant ba hippopotame bozo ndima eza pasi eza pasi bandeko na ngai. Oh niki za la femme sage telo perdre na oka makamnyo surtout ka boy ba pe so carte rouge soko che kwa kala oke osamba. Yom to pesa mobali mukanda ale osambi obani ko futa obani suko kota la msu prison obe basali yo mabeza bien te. Oh là là, continue kaka na bazemi nyo ba mapasa tango ko bota to bwaka bana te niki to ya oseso exaba DN so exaba na fali faut reconnaître bana na so il pas reconnaître ba to balukela ye donc to zela yo sikoyo oye la biso examen DN ya bana wana. Ce que ça fali aboyi biso to balukela ye to ko balukela ye to za bongo biso to za raté ngana machaba mote osali mabe na ye ngana na ber ngande sko mabe na nga je me connais que na za mabe pona da bersaka na nga mututé na berser mututé. Alors merci beaucoup Nana, vraiment batela biso aigle zalaka ndengo zalaka nzambe apambola yo kene liboso. Nzamba peso su mabota po za numuta mabota pesa ongo lisusu ata okoma na seti neti nga oko leka penga penza parce que mbongo eza nango miliki ezangi nango te. Donc voilà quoi za vraiment na kimia ba prière na biso kalaka tozo sala ngo ka pona yo ba prière to sala na biso tokotika ngote to tiko pete. Alors ba gros bisous na bino nyonso to nzambe apambola bino juste ba oyo ba apa nazana batnonga musu balobi bakota ba site musu te balandaka ngai kaka. Alors il fallait na yebisa bino que Fali a tindi niki a publié ngo yemoko a tindi pa ba éléphant ba hippopotame ke ba tindi lié lettre d'avertissement et pas ba avocat et puis Fali pe ayepe a publié pe lettre musu pour dire que en tout cas azo reconnaître bazé mwana te bazo kosele makambo balingi babebe sa réputation famille na ye et pas ya une certaine dame na kombo ya Niki Menga chakala tina suka bino mo boyebi déjà ba phrase a bongo eza ba phrase moko très choquante eza vraiment sokoza mwasi obotana mutu wana komi biloko bongo cela veut dire que a chosifier yo azio pe na valeur te omoni eza pe baba loba ya ko encourager te. Normalement c'est pas bien aussi Fali ya olobana mwasi obotine bana bongo mais ce qui a commis bongo parce que quand toi-même la femme tu es insensé oni komitia na valeur na place na ote ke obotana aigle obotana mutu moko boye mobutu mutu moko makasi mutu moko simba oyebi valeur wana te okomaka na niveau wana bo pesa biso faute. Merci o sepel na alamise nanga gloire à Dieu o sepel pe nango te ko banga te ko silika pete pona ona ya nango lobby o sepela kaka nga azala bongo donc ba boya sule ba obate pona soki oboyinga okezo mpepe wapi so olembi oyaka na sanzetete love botika la malam la danoise. Voilà, merci beaucoup. Merci Ebele. Gros bisous à vous. Je vous love. Bon s'abonner Ebele na Live Together. Live Together Zawana pour na kolongo la solitude na communauté. Voilà, donc so bobenginga na 0044 74 59 62 52 17 Bozola danoise. Et puis na osenga la binonion surtout vraiment beau présenter ma condoléance et pas ya mama sage
maman sage na biso auté kokufela neveu nae, l'enfant de sa sœur ou bien de son frère, vraiment na ba âge moko très jeune, ba 22 ans comme ça na kina, vraiment elle est très abattue. Ngape nazo meka ko benga ye de temps à autre na zuiete. Mais na tika qui déjà ba condoléances puis na présenta qui ba condoléances il y a sous les baobas, il y a bien sur les adeptes de sous les baobas. Vraiment je vous love, bah merci Belé. Voilà. À bientôt, bisous.